Wana po na mama Kalunga fona tanga pe combo ya mutu oyo aninga aninga baby sa carrière ya mama na biso Kalunga ba matanga oto uti ko lekisa ba douleur na no esilité ba passe na no esilité ba ya ko bote la biso mususu na mulo lingole la po na mama Kalunga mama Kalunga te mama Kalunga te tango le la resala nga te mama Kalunga te phénomène poison phénomène poison ndeko na ngai talangalité à Kandabie, pardon. Mon frère, famille pauvre, et loko ezate, pemena cimetière. Moi, mouke on a loukaka. Famille zobika na sima nangai. Tongo moko wetani de konangai. Likamunini babon sakate. Mama Kalunga boto la yonini. Tchekwa boto la kayonini. Atako moua siango. Basi baze belena république ya Congo. Ande konangai. Pardon, je ne sais pas si vous avez un poison dans la coupe. Vous avez un poison dans la coupe. Oh bango basala kanaye musala. Oh babo mala rapé. Oh papa kuna ko bomaneza autorisé. Bango media za mutoko keneko lia kanaye mingi té. Komela kanaye pe mingi té. Koko misaye amito pe amitié té. Azasko mutani. Aza mutu mabé. Otaleke kana TV. Yala kaika na TV bo suki sela kana TV. Nesiko na kangaki motema na bombi me chekwa zo bimelangai aebi singa yokate yoka marte engi yoka ndeko nangai chekwa zo bimelangai cheko na salionini na tuni cheko zo bimelangana na salionini chekwa lobi mutakana nkolo panza teke bimisati na michopo baye ba mutachelinga poison na mutwa bomingai li maloba ya mowei ba neglija ka yangote no bimisa la michopo no bimisa jedi. Oh, j'ai dit musika bwe bimisa la awa. Hey, na ko bimisa na TVT. Na lingina bimisa na misu ya famille ya mama ya Cheko. Famille ya papa ya Cheko, nde na bengi ba journaliste nyonso. Oza kamera, o filma kana kamera. Yaka o filma kana telephone. O sala ka direct sur place. Na be. Et puis na sengi assistance. Ya la police, ne fils kata 4 jeep. Et ça là na pour na ko protéger nga par rapport à biloko nga na koloba. Aïe! Encore et toujours, l'incomparable, l'homme de Tchatcho, il nous ramène dans la nouvelle saison. Au fil de retour à Brazzaville, vous qui rêvez de la meilleure voix féminine de tous les temps, Cindy Le Cœur, vous qui rêvez de quartier latin, envie de grands concerts à noter, le 2 septembre, à la galerie N9 et le 3 septembre au palais du Parlement. Je suis une grande bête. Je dois au Congo. Je dois au Kofi Phil de CFA. Et je compte régler ces comptes le 2 septembre à la galerie N9 de Pointe-Noire et payer mes dettes d'une aussi longue absence le 3 septembre à Brazzaville, palais du Parlement. Je vous attends tous. Considérez ce concert comme une grande règlement de d'abord, le 2 septembre, point de loi. Confie encore. Le 3 septembre à Brazzaville, bénis la paix. Mela yoga bien, maman c'est belé. Mela yoga bien.
Bienvenue dans Tam Tam Réalité. Dans ce concept, nous interviewons nos clients et nos clientes et nous parlent de Tam Tam. Aujourd'hui, c'est le tour de madame. Bonjour. Bonjour, Néo. Comment vous vous appelez? Moi, c'est Porcheline. Porcheline. Alors, vous allez où? Voilà, je vais à Bruxelles. Vous allez à Bruxelles? Oui. Alors, dites-nous, madame, pourquoi vous avez choisi Tam Tam? Vous choisissez toujours Tam Tam Voyage? Mais je choisis Tam Tam because ils sont toujours à l'heure. Il y a un bon service. Et la voiture est toujours en clim, hein. Il fait pas chaud dedans. Et voilà, il est toujours bien. Vous pouvez dire quelque chose en anglais parce qu'on sait que vous êtes plutôt anglophone pour les gens. So, I recommend you to book with Neo Tam Tam. He's always on time. His service is very good. And you will be very comfortable in his car. He is the best. He is the best on all of the converturage déjà. Donc, converturage. Le best, c'est Neo Tam Tam. Thank you very much. You're welcome. Aseka évêque Pascal Mukuna Abengani Pascal François Mutombo, voici l'homme. Est-ce que Namarambo Nzambe les lois et bonnes polémiques, comme l'église, les okabouana, ma pasteur, ma zokabouana, est-ce que tout terre a battu l'île au Nzambe, tout terre a battu l'église, que son maman pangu banin, pasta, la ligne non tout sur l'ango. Mikey Kalambayi a koti si du ayembi, salanga ina koma Nzambe, salanga ina koma Nzambe. Salangai na komanza ayembike ye akoma Nzambe mwana oya paka juma oyo oya bakupa mineno oyo oya salito nani pichu mwanza ngolo bage pichu mwanza lekinga ndeyo mama benga iyo lekinga i owobi mama bete mabenza na ntoto na ngai. Pichu mwanza ayembi boya lobiete moto azaka ka motoma moto akokoma Nzambe te kwani yokolo bate obandina nu kwano kolo bate ke pichu mwanza bani obande no ndenyino mwano ya paka juma oya salite oya musicien chrétien Nzamba sala engolu oya bakupa minene kuna na paka juma azopepe bangolo na boite ona nino bandi boye pichu mwanza ngane na bandi bongo yokolongo le lokote. Okay. Et ça n'est pas un peu comme exemple pour que tu comprennes que tu es dans l'obéli. Et c'est na fingiye te na lobi place à Vandaka. Na place à Bimela. Moutombo, voici l'homme qui a l'aimé. Osa yan Nzambe. Nzamba pambola yo, n'inga outiko épargne au peu qui s'en a l'oua. Mais le colo peut signer autorisation. N'attend à combo ya moutou oyo. A tchela ki au poisson. Nazo tanga yango le 13 et le 25 jeudi. Yo buza raba date. Local à Martin Eng. Alinga robi misa. Bimisa yaso michopo. Yango na bengi sipe ba na aseka kalembelembe. Boya jeudi. Nangonga ya 13 ya 15h le 25. Ba na aseka kalembelembe. Ezali susu aseka tete ozela koma musu ya sigezoya na yoki soki bibi. Bibuki bikeko. Bazo buka bikeko. Balobi makabo aseka ezali suste bango balobi bako buka ne bikeko babuki bikeko nga mon eveka bengani eveka botoli eglise na e babuki bikeko na eveki ne bayokani lisusu te babuki bikeko batomoli bikeko na bango bakena ngo babito ko tikelo ate keko mokote babito ko tikelo ate keko mokote bakena keko na bango basko prophète Delilès na makamo yazolo banini je prophète Denis Lesi azane lokwa kolobate parce que yepe sa baby sakala azane lokwa kolobate na yangwana marte engi esengeli ozonga na analyse na pesio une semaine. Ce que vous avez analysé, vous avez raté ma cambrebelle. Vous avez analysé. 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 Vous avez
comprendre que babia liti asa mutu na biso. Lokola sana maîtrise ya whisky té. Tokoko bana ko pesa li sou maîtrise whisky té. Ndo moni ba pesa kinga mai. Oh, donc ba pesa ki whisky. Kasité ba comprendre que azana maîtrise ya masanga té. Aoko kana evi ya masanga té. Soka ye mission na analyse pona ko gérer bien. Lokola liti akana sana mo problème na mutu, abela kaza mutu ba kisi, akota bikota kota. C'est-à-dire, na analyse ba lobby baba na konyuku tangana munoko soki na ye. Tiena nyuku tingana munoko hein. Mbuta nyuku tingana munoko hein. Boba vadi pa nyuku tingana munoko hein. Batala soki place na utaki na meli na kosala analyse te. Wane sa décision na kati analyse ba sui. Mbuta sui décision, kena sui décision ba lobby atakwa melaki pa na biso. Toye ba kite kazakane na maîtrise ya masangate. Po biso nyonso dans l'ensemble to melaki. Mais comme il pas na ngai na lobi bilobela po maîtrise ezate. À partir d'aujourd'hui, ba lobi na analyse na zé su na droit comme la masanga té. Na konumba no pesa nga kaka mai. Voilà. Yango wana tika. Yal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 
la vente de ses produits en gros ou au détail. DS Champagne Luxueux de Paris, DD Samba. Balobi tout bon, ce n'était les salles ici faites. Otié colis lelo partout dans le monde. Lobi n'a pas suivi. Otié lelo na Paris. Lobi n'a qu'une basse. Otié na Paris. Mouteta zina su. Otié pour le babi Emma Meya. Hein? Les salles ici faites. Y'a Yemei Emma Meya. Otié colis lelo. Lobi dosui. To yeba Valeria Emma Meya. Sia. Oya l'inga ravi de loin. Tinde langana. Les salles ici faites. Otié lelo. Lobi nazui. Ayuna. Bana mokili mobimba bana Afrique du Sud bana Paris donc 5 continents nyonso bobanga te so monika agence fret ou eza ya fondation de salisi ya Emma Meya tabiloko lelo lobi ozui. Ah Emma Meya, quel miracle, quel miskit tala kosia photo pesio biso na sapuna fret na biso tuke na markade na Statorus Emma Meya fondation de salisi fret tuke tutie biloko na biso wana tukuzwa yango nene tutieri yango nene pe tukukutila yango ndeko zana conscience ya fret fondation Emma Meya tia biloko na yokuna ukuzwa yango na kisasa ukuzwa yango partout ukuzwa pe na poto uti na Amerika ukuzwa na Amerika uti hier na France ukuzwa pe partout uti na Congo ekeni na poto uti kuna ekuzwa makaka Emma Meya fondation de salisi. Tantôt, il y a une fondation pour que nous avons une fondation depuis que là. Si les autres sont comme immeuble, nous avons une fondation. To ebino emameya fondation fret ofret takabilo kono wapi okoti sakabilo ko wapi sanga ba 2 ans 3 ans point koma olembi mais awande makambu ah bata bende tozo linga po makambu eke ndeli boso ochebilo kono lelo ozino ochelelo ozilobi ngala komandati net na ngala lobi lelo na ji yango na lati ah wi toza musikate na France eh? Na France na rima kade bana chateau rouge wa ma comme nazo le bela bana chateau rouge wa ma comme nazo le bela biso e ratakate frete biloko le mitu kalonde ngozingi frete yango biloko na yo frete ah frete a plus mbongo mke biloko ebele ah e mame ya fondation lisa ici frete yonde makambi. Mbote na bandeko nyonso bozo tala biso partout dans le monde na Elenge Congo TV chaîne moko na kati ya République démocratique du Congo. Martin Engi double vitesse affisé na cadre kaka ya ba actualité toza wana poto sepeli sabino ba abonné ya Elenge Congo TV. Merci vraiment na Ladi Fumu mokonza loste motema ya mama Arlette Fumu na pesio bambote place ozali. Merci na Freddy Ndonga la Irlandeuse Balobi Flat Hotel, les Irlandais, na Kitambo Velodrome, Arrêt Chanik, Kounande qualité pour na ba séjour na bino, na Flat Hotel, les Irlandais, chez Freddy Ndongala. Merci pe, na Porte de la Chapelle, Porte de la Chapelle, Balobi Mosungi Abana Mboka, Jimmy Chimanga, Paris-Bruxelles, solution chez Jimmy Chimanga, na Pesipe Mbote, na la grande Fabio Lamadidi, na Katia Belgique, Oyo, Azote Labiso, pourquoi pas, na la Finlandaise, la reine, Karisha Saduk, Mama Sociale, Bambote na yo, merci pe na DJ Tobis, DJ Tobis, moi na Poto et Tongo, Romel Mosengo, Bambote na yo. Elenge Congo TV, tu embi le pasteur d'ité à Kanda. Junior Lange, par américain, parce qu'il était à Kandayeyo. Masolo ya poison. Banani, bazana sima, ya liwe batu. Ya artiste et comédien. Mais pas sa bengi bisombangu. Alobi, azoloba déjà. Azana marambo ya koloba. Kotela rabatu ba poison, koboma rabatu, beglize kabwanaka, lelo pasta koloba. To retourne pe mo muke après ko boya ko sala be mission na ba Ken Piana ba Mbutali Kasu ba Valdi mais to moni pe Ken to moni pe passerité a Kanda azongeli su ba Ken Piana mais ba laxeye ga mulanya mai atuna yi o bo chelinga mai to nini mais to rosolon po SP sa bande ko nyonso o bo zolanda biso Martin Engi double vitesse affisé na Elenge Congo TV. Merci na code mondial ya Willy Musheni.
na pesio bambo te place ozali pasalité ya kanda. Bonjour. Bonjour Marte Engi, double vitesse affusée, tata pambola yo ningina lobaka tango nyonso Marte Engi double vitesse affusée soko yoki mungongo na ngai oyoki appel na ngai kolala pongiti kimambangu po ya kozwa belema kimambangu po ya kozwa biloko oyo ezo matangai ningi lobaka na bimisa wapi na michopo bimisa tina michopo. C'est-à-dire ngapi na lingaka soki posé ya ko bimisa eyé na frené yango ti parce que ese biloko oyo eyé nzamba recommandé bimisa yango na za obligé obligatoire fona bimisa donc nous sa moi gars c'est ça fait gandé moko kangata oui au papa oko kanga ninge ni soki ndeti par exemple mupepe nzoto ezo ya mupepe nini o kanga ngo ndenge nini mupepe nini ba responsable zo tala biso ça la présentation côté wana na pesi mbote na bana tope bande konyoso ya République ya Congo mobimba bisika bizwa mibino na ebi ete ba kongole baza partout même na mboka ozo ni makongola ko koma te me kongola za kuna ba kongole nyoso o ba vanda kalibanda mboka o ba pesa kanga confiance ba lobi te biso awa mutu azo ningisa interneti eza mutakala na nkolo c'est le pasteur lité ya kanda bikende bizonga de gauche à droite est l'ouest nord sud na bobo salinga yo posa wana po yondo yaka ku accompagner je yo na bengo na ngidi double vitesse affusé Marte Engi parce que vitesse na yonde za ku accompagner message na nge comme sikke singele comme na pesi bino nyonso mbote. Merci na Younouchou Banze, la fleur du jour. Tata Pambolo, parce que yon mouto bongse la kamoutou journée. Younouchou Banze, la fleur du jour. Merci na Aimé Ponda, dollar boss. Aimé Ponda, dollar boss, tata Pambola yo. Merci na Papi Bounzi, papa français. Pour na bankouragement, tata Pambola yo. Merci na Meso Kitams, Pablo Kitambala, Armando. Na yesu tokola lanzalate tata pambula yo. Voilà. Marte Engi toke isiko. Pasta to rokende lango na lingi vraiment lelo obi misanyoso eza na micho popo. Ngala fanda ki na nga? Ngala fanda ki na ngai? Ngala fanda ki na ngai? Yo bengi ngai. Na bimisa na micho popo ekotisa nga prison. Na bimisa ka na micho popo ekotisa nga wapi? Prison. Na bimisa na michopo na kota prison ya makala ya Kinshasa. Wana tolongo longo deje leka. Bimisa na michopo na kota prison. Deje leka. Deje leka. Et na kota prison Mindele, na kota pe prison ya Batu Mwindu. Ya Mindele ba refula ki wana. Mindele ba refula ki ngeza la prison papa. C'est-à-dire ezana na prison yo bang sangate na République ya Congo oyo. Ya Mindele ba refula. Ya Mindele ba refula ngai na kota prison na zonga. Ya Batu Mwindu pe na kota. Voilà. Et loko ekoti sanga ba prison eza pona bimisa na michopo. Na robimisa na michopo na kobanga mutu te. Merci, merci Pasteur Lité Akanda. Oui. Donc Elenga Congo TV chaîne o ekenda na rabo. So boy o kangi na o TV na yo, okela na lokoli. Okela chaîne mususu. Okela nini? Chaîne mususu. So boy o tele miso ke luka nini? Okela luka chaîne na mususu. Voilà. Et to po keno na Lité Akanda officiel. Kuna mwa kimye zalaga. Voilà. Mais awa nelenga Congo double vitesse affusé Marte voilà. Engi. Tina michopo. Tina michopo to bimisa. Pasta. Tongo tongo. Na brosa ki kutu te na sukoli te appel à 5h. Parce que na za mutu na tambolara trop, na travaillera trop. Na zo rapete ko pema. 5h zo benga nga pasta. Na tali na tali. Pour Karisha Sadik la Finlandaise, il sera bien 9h au Zouaïti. Ah oui, Yamba. Ou Yamba, t'es Karisha la reine. Ah oui, Yamba, pour Anin. Nyon, sois en en haut. Ah oui, Yamba. Papa, papa, Nangaï. ADG Eric Mwamba. Voilà. Cyber Café Travel Eric Travel Mobimba. Papa, ba, bon séjour na Dubaï. ADG Eric Mwamba. ADG Eric Mwamba. Ba, bon séjour na Mboka Dubaï. Yé, na tongo boy. Ago yamba nga po ebi nga na zamu taba problem. Ngaye pe karisha yamba rate me nga ro yamba nga 6h 7h. Ngaye yamba nga yi. Po ebi ete mwana na nga zamu taba problem. Karisha ro yamba nga ta inera yamba nga. Ah. La Finlandaise. C'est vrai ça. La Finlandaise. Et nga pe ADG Rick Mwamba yamba nga yi na tongo. Voilà. Pasta tobi misanon. Obe nga tongo tongo. Oui. Likambo ngo eza nini. Merci Martin. Parti se komedie bazo kufa. Tozo yo kake bazo tse ba poison. Kingani boy bachele poison ba nini masole église to robeta ngo après ya aseka évêque Pascal Mukuna
na François Mutombo, voici l'homme. Voilà après. Mais tout cela, nanou. Oui, on a bengé. Oh, yo bengé linga, et zanini. Nani, azo tse la bartiste comédie ba poison. Merci. Martin Engi, pèse en beauté. Na pèse en beauté. Martin Engi. Martin Engi, tata pa mola yo. Voilà. Et Zatan a yo. Double vitesse à fusée. Merci Pascalité. Exactement na yo. Ce qui te soutient parmi ba journalistes on a minute baza ba vedette baza ba célèbre. Martin Eng double vitesse à fusée. Exactement na yo. Au moni République ya Congo ba problème est tellement ébélé. Na kate ba famille, na ba journaliste, na misala, na Congo, na tous les 24 communes pe libana mboka na ba kongolo baza kuna. Voilà. Mais zo singa ba tuloko la banani. Et zo singa ba tuloko la ba Martin Eng ba double voilà. Vitesse à fusée. Pour ceux qui les camouflent quoi ils n'ont awa na minute oyé awa na masina na siforko na sima cimetière te cimetière osomu na batombote bolo randeni na batombo les seuls à qui l'ôté na tuni na nous osomu na tozomu na te osomu na batombo yango zaratéti pour bakundara batuna simano a vanité de vanité yon dimo fan d'appena na cimetière boy vanité de vanité si quoi bas journaliste ou yabor gay akondi mana tongo boy aya kotala ninge mngana vana ka pemena cimetière ninge bazokunda bato bandi makata pre basenga nga ba numéro ya ba invité marketing o seleni ninge ni pesanga numéro o nga pe funa za lolendo za lolendo papa ko sana vitesse na yo bato bazokanisa kisi meza kisi te nga la koma fier na partage ra actualité te na kabara ba invité te yena tongo boye azolala nanu pongi nana na posa na pesa information na tuma mboka na tuma mboka mboka batumba ngo na 17h mboka batumba ngo na tongo boye tito koma 17h nga na prison ale tuma mboka bimisa na michopo problème eza nini bazo tiela ba poison nani azana sima makambu wana merci trouble moko ekoti na minute ona mboka ona ko papolela ngo penza batu bébé surtout na église. C'est bien moi un contre-sang. Moutakala nan kolo, frappe na le frappe na retour. Nako bete batolo lengone na papolo na nyati yo, na kwesi yo, okota topital. E bale kawuki, bambi se mnene babimi. Vimana soko vimana, pasuka soko pasuka, oko sale lo kote. Na tche dat, voilà. Na zo tcha dat. Nabi na zo tcha dat. Chadat. Ya koko pardon, koko dema, telle langa jeudi esa datini. Telle langa jeudi oh ya semaine oh, esa datini. Pardon, bo edengai, esa le combien? Jeudi le 25 nangonga ya 15h. Pardon bandeko. Donc après lobby. Après lobby. Oza artiste comédien. Soki oko yate. Tinda tabana, tinda ta mwasi na yo. Tinda ta mobali na yo. Ayako yoka na ningina loba nini. Na bengi sibino nyonso. Le 25 au jeudi na ngonga ya 15h. Biso nyonso na famille ya Mouwei o ya tiki biso. Na kombo ya Tcheko, artiste comédien. Que son âme repose en paix. Place Matangezali. Place Matangezali. Wano lingosa la nini conférence. Ou bien nini pasteur pour batbazo comprendre te. Yo bengi batu. Na bengi batu, nana solo la kina Mouwei. Voilà. Avant Koufa. Liwa ya Mouwei, Mouwei ye mo kwa zo loba bien. Ayebi singa lobi mutakala nan kolo, lite ya kanda. Liwa ou nana zo Koufa. E uti na famia mama na ngate. Voilà. E uti na famia papa na ngaite. E uti na baningo totanga na bango kela site. E uti pe na province oyo nana bota mite ya tata tope ya mama na ngaite. E outi na kati ya ba kolegi na ngayi ba artiste comédien. Oh, e outi wa pibandela ngo? E liwa ya Tcheko. Tcheko ye mo kwa yebi singa ke son âme repose en paix. E outi e pa ya ba ninga na ye tope ba kolegi na ye ya musala o bango ba sala kana ye musala. Oh, babo mala rapé. Oh papa, kuna ko maneza autorisé. Ah, nga kasa ba comédien baza ba bolingo. Oh, bo manapo ba comédien za autorisé. Oh, ba wela nini yango? Na ratata ba liwata 10.
Ezaka na maboko banani ya ba comédien. Kande ba sekisa biso na ba TV to landara ba série na bango, ba théâtre na bango. Comédien za muto ko kene ko lia kana ye mingi te. Komela kana ye pe mingi te. Koko misaye ami to pe amitié te. Azasko mutani. Aza mutu mabe. Botale ke kana TV. Kala ke kana TV bo suki sela kana TV. Nesiko na kanga ki motema. Na bombi. Mais tchè quoi zobi melangaï? Aïe bi singa yoka te, yoka marte engi, yoka ndeko nangaï. Tchè quoi zobi melangaï? Tchè quoi na salionini? Na tuni tchè ko zobi melanga na salionini? Tchè quoi lobi moutaka nankolo? Panza teke, bimisati na michopo, baye ba mouta tchelinga poison, na mouta bominga yi. Li malo ba ya mouwei, ba neglija gayango te. Mais bimisa na michopo? Na bimisa jedi. Oh, jedi mousika bwe bimisa na wawa. Hey, na bimisa na TVT. Na lingina bimisa na misu ya fami ya mama ya Tcheko, fami ya papa ya Tcheko, nye na bengi ba journaliste nyonso. Oza kamera, o filmaka na kamera, yaka, o filmaka na telefone, o salaka direct sur place, na bengi sibino, boya, jeudi na 15h, pe na baki si boye, mama na biso, asali musala ki toko makasi na mboka oyo, nanya tala ba pieza kalunga te, nanya sepele na mama kalunga te, biso nyo soto tala ba fani klebi ya ba mama kalunga, yambwete ngana koma o na komi lelo, to tala ba mama kalunga na ba television, lelo tongwe tena na yeko yoka, mama kalunga ba cheli ye, poison, mutu wana na ko loba kombo na ye, Non, mutuana sege yende mutachela ba poison. Eh, baza be kipi diferan, fos kon atanga moko moko. Parce que zoban a tete yo moko. Tango lo ba komba mutu a chele mama kalunga poison. O abomine ko zoban a tete. Ngana banga. Et puis na sengi assistance. Ya la police. Ne fis kata 4 jeep. Et ça la na pouna ko protéger nga par rapport à biloko ngana ko loba. Wana pona mama kalunga fona tanga pe kombo ya mutu oyo aninga baby sa carrière ya mama na biso kalunga ba matanga oto wuti kon lekisa ba douleur nanu esilité ba passe nanu esilité ba ya kobote la biso mususu na mulo lingo le la pona mama kalunga mama kalunga te mama kalunga te tango le la resala nga te mama kalunga te fona bimisa mutu wana nzambe Nzambe na ebisu jeudi na 15h famia Tcheko Baptiste comédien ba journaliste boya jeudi na Luka déjà soko ebi adresse si ka Tcheko matange zate tuna baninga na yo ube komela ngai na yebisu sike zali mutu akopekisa ngai te batu musuba ebisi ngai kebana ma formation riso ki ma nini forma nini ma nini info c'est information ki ma formation eri batu ba ebisi ngai balobi Que bana biloko wana okolo balikamba ko chon na prison double vitesse nandimi prison double vitesse sikoyo naningina bakisa boye nako bimisa be vérité ya makambu oyo esali tala bango mi balé ba bombaki Banali ngona mpaka lowi na masuaku babombaki eloko oyo ekaboli bango nako bimisango pe kaka jeudi wana le 25 na ngonga 15h na kati ya matanga tala Martin ezo risqué mukolango muto abuka na tali kolo pasengana ya tenga la hotel ra mtika double pardon ko kangola ngai ko tika ngai ko keno ko tika ngai te pardon phénomène poison Ndeko na ngai talanga lité ya kanda bien pardon mon frère famille pauvre eloko ezate peme na cimetière moi muke ona lukaka famille zo bika na sima na ngai tongo moko boetani ndeko na ngai likamuni ni babongisaka te mama kalunga botola yo nini che kwa botola ka yo nini atako mwasi yango basi bazebele na république ya congo ande ko na ngai Pardon, na moni ngo ngochila nga poison wana na kopo pardon. Longola konde ko nangai. Okochepo na nini ndeko nangai ya mwasi ya mobali. Nasalibino nini? Oh frère na binu. Pasta. Na ebi ke bandeko bele ba hotel abiso partout dans le monde. Nalo ba pona aseka. Nalo ba. Makamboze bele. Makamboze bele. Aseka avec Pascal Mukuna. Abengani Pascal François Mutombo, voici l'homme. Est-ce que nous avons un Zambé, les lois et les polémiques, nous avons l'église, nous avons un pasteur, nous avons un
est-ce que to terre abatu liloba nzambe to to terre abatu église ko somba mama pangu banine pasta na lingino to solango. Merci Mike Kalambai akoti studio ayembi salanga ina koma nzambe salanga ina koma nzambe salanga ina koma nzambe ayembi ke ye akoma nzambe. Mwana oya paka juma oyo oya bakupa mineno oyo oya salito nani pichu mwanza landati bo pichu mwanza zana ina mbogo yo ningolo bage pichu mwanza lekinga ngande yo ningolo mama benga iyo lekinga i owabi mama bete mabesa na ntoto na ngai pichu mwanza ayembi bo ya lobiete moto azaka ka moto ma moto agoko manzambe te. Mwana ya paka juma oya salite oya musicien chrétien nzamba sala engolu oya bakupa minene kuna na paka juma azopepa bangolo na boîte pona nino bandi boye mwanza ngane na bandi bongo yokolongole lokote eza ninga na pesa ka exemple po muto a comprendre muto na lobeli ese na fingiye na fingi yete na lobby place a vandaka na place a bimela okay ayemi moto asaka ka moto ma moto ko koma nzambe te nzambe pambola frère pichu mwanza kona banzemba kitoko bakisela li sub explication ba gros bisou pichu mwanza avec mukuna aseka nengo nazo yate muto akosa yote na Congo lananga bien na Congo Église et Binzambe Zati. Et ça sentiment. Moutoua koko la moukape na tongo bouya lobi tena sa l'église nangai. Bino batouboye Binzambe. Bokabwani pona nini. Siko yo. Ngayi. François. Mutombo. Voici l'homme. Ayebi. Aseka ka lembe lembe. Ayebi singa moutoua tchela ki e poison. Oh! Yeah, ben ayo passe. Ninga na téléphone abi mutakala na kolo. Yone muto panza bazala ki ebele. Ba benginga telme ebele. Hein? Ba benginga ebele, ba benginga ebele ba bili te akanda. To pesi makambo na charge na yo. C'est-à-dire yoka na ebisa yo. Papa François. Nous avions promis à ces terres Congo, nous bâtirons un pays plus beau qu'avant, mais jusqu'à présent, on n'a pas bâti le pays. Mes chers amis, entendre ces mots d'abandon et de ras-le-bol, observer dans l'âme congolaise la flamme patriotique qui s'éteint au fil du temps. Je me suis demandé, pourquoi un tel abandon? Parce que notre pays vit une pauvreté très avancée. Parce que la jeunesse de mon pays est sans emploi, avec un taux de chômage dépassant les 85%. Parce que les infrastructures scolaires, sanitaires, routières sont dans un état piteux. Parce que la population congolaise subit une pénurie intempestive d'eau et d'électricité. Ce qui d'ailleurs constitue un frein à une industrialisation rapide de notre pays. Nous avons un peuple qui est exposé quotidiennement à l'insécurité et à la barbarie des guerres imposées. Les personnes vivant avec handicap, les enfants de la rue communément appelés chégué, les orphelins sont voués à la mendicité et au rejet de la société. Et pourtant, mes chers amis, le Congo est une nation de grande destinée, un pays potentiellement riche, un Eldorado au cœur de l'Afrique avec une superficie de 2 345 000 km². Plus de 5000 km de voies ferrées, près de 300 000 km de routes, plus de 16 000 km de voies navigables, près de 90 centrales hydroélectriques, plusieurs pistes d'atterrissage, 5 aéroports internationaux. Mais dans quel état? Le Congo, c'est aussi 80 millions de terres arables en majorité non exploitées. Une population estimée à 100 millions d'habitants majoritairement jeunes. En dépit de toute cette potentialité, notre nation demeure sur des béquilles. Elle mérite une assistance à la hauteur de ses besoins. Une organisation sociale qui soit la solution humanitaire aux problèmes qui touchent le Congo et son peuple. C'est pourquoi nous vous apportons la fondation Alidor Massamba,
qui vise à promouvoir le bien-être de la population congolaise à travers des actions sociales et humanitaires. La Fondation Alidor Massamba se résume en 5 piliers. 1. Promouvoir la nouvelle citoyenneté et le changement des mentalités pour faire du Congolais le premier investisseur et protecteur de son pays. 2. Réhabiliter, moderniser des écoles et construire des centres de formation technique en vue de promouvoir l'éducation pour tous, en particulier pour la jeunesse. 3. Réhabiliter, moderniser et équiper les centres hospitaliers pour l'amélioration des conditions sanitaires des Congolais. 4. Promouvoir l'autonomisation de la femme congolaise par la formation et l'accompagnement à l'entrepreneuriat dans l'agro-pastoral, la coupe et couture et d'autres domaines techniques. 5. Promouvoir l'épanouissement de la jeunesse par la création des centres de formation sportive, l'encadrement et promotion des talents. Le développement du Congo n'est pas l'affaire d'un seul homme. Nous n'avons que le Congo pour nous défendre et le Congo n'a que nous pour le défendre. Il ne tient qu'à nous d'offrir à nos enfants un monde meilleur. Il n'y a pas de fatalité. Laissons derrière nous le doute et le désespoir. Mes chers amis, ensemble, avec le courage, la détermination et la foi, travaillons pour le progrès du Congo. Que Dieu bénisse la République démocratique du Congo. Spécialisé na production ya ba phytomédicaments, c'est-à-dire ba kisi ya partie ya ba nzete na biso ya Congo. Ba kisi nyonso oyo bozomona awa na CRMTA et subir ba essais toxicologiques et puis ba essais cliniques oyo ezosa la différence na biso na ba tradi parce que et subir quand même moi ba étude ebele. Et puis ba kisi oyo eza na CRMTA ezali homologué na ministère ya santé, c'est-à-dire ils ont la autorisation d'ouverture et d'avoir autorisation y a mis sur le marché au niveau y a Mboka et puis les bandes y a Mboka. Mais qu'est-ce qu'on doit toujours produire la CRMTA et puis qu'on peut m'amener n'importe quel médecin partout à travers le monde. Voilà la différence pour les autres salariés qui biso na batradi thérapeute ou naturo thérapeute. Et où y a biso
Mutombo Kalembe, voici l'homme Kalembe Lembe, Ozaya Nzambe. Nzamba pambola yo nenga uti ko epargnyo pe ko bikisa na liwa mais lokolo pe sing autorisation na tanga kombo ya mutu oyo atiela ki poison na zo tanga yango le 13 et le 25 jeudi yo ko pousa ka badate yo ka a marte engi o monu linga ko bimisa bimisa na so michopo yango na bengi si pe bana aseka ka lembe lembe boya jeudi nangonga ya 13 ya 15h le 25 bana aseka kalembelembe ezali susu aseka teto ozela koma musu ya sigezo ya na yoki soki bibi bibuki bikeko bazo buka bikeko balobi makabo aseka ezali susu te bango balobi bako buka ne bikeko babuki bikeko nga mon eveka bengani eveka botoli eglise na ye te babuki bikeko na eveki ne bayokani lisusu te babuki bikeko batomoli bikeko na bango bakena ngo babito kotikelo ate keko moko te Babi toko tike lo ate keko mokote. Ba kene keko na bango. Wasko, prophète Denilesi na makamo yazo lo banini. Tie, prophète Denilesi azane lo kwa golobate parce que yepe sa baby sakala. Yepe sa baby sakala. Azane lo kwa golobate na yangwana Marte Engi. Merci na mwana na biso Paul Bakenda na nzembu kitoko saleli biso ndeko ya frère Michel Bakenda Paul Bakenda tata pambola yo voilà. Frère Mardoché Kachala Mardoché Kachala abenyinga ya bisinga lobi mutakala na nkolo na lingi yondo telema na likambu ya Eveki na François Mutombo Kalembelembe o kata likambu papa na ebisi yo jeudi le 25 on a 15h na famille Tcheko na ko bimisa tina michopo et Marte Engi yo déjà tongi selanga déjà tenu o ya prison wana na ko lata ngoli ko lata kango na wileri wana bateka ngo ko tarai wana bateka ngo bele tokuta na jeudi jeudi na même si ba journaliste ya chaîne différent ya télévision ya TNT na bengi si ba tunyonso yo po filma kana téléphone bata ba TikTok bata ba Instagram bata ba page Facebook na bengi si bino boya ebele boya koyoka message ya séparation otoko kabwana na bato ba tchela biso ba poison wana na mona jeudi na mbala moko ba ko tokopé ba keno mbala moko ko ti prison oui effectivement nganzo to esalama po na prison voilà merci passalité akanda merci na bandeko o bozo tala biso Chris Genda bon chic toujours pembeni ya papa chéri alors yo lo ba ki ko leka sou pa ba ken piana te na fimbu na fimbu te parti ango kitoko yango o lo ba ka bongo o ken piana droit des réponses à celle qui ont boutalika so za la kité mais le loto mono susu o zongi na fimbu na fimbu Mboutalika Swazala qui wana ken piana na Valdi. Na sir. Ba tela ki osu whisky te omela. Po, ba pesa ki omayi. Po li boson di oko se la wama kamo. Ken asambela ka. E pe a prophète Emmanuel Dodi. Ba te a geli loba nzambe. Ken piana loba ki. Azamu wana nzambe. A ebi nde ba sala mutu mabete. Me oko se la ken makamo. Lelo la mouni sozong na fimbu na fimbu. Olingo ebi sabatu nini oyo loba ki ozong ate. Ba ken batu mabe. Ba nani me. Lelo to mouni ozong pa ba ken. Oui, Ezaya solo na zongi pa ba ken na zongi na analyse. Voilà. Parce que batu nyoso batala ki vidéo na nganenga na lekaki na lobaki. Na fimbu na fimbu. Na fimbu na fimbu. Batu pe batala ki vidéo na nganenga na lekaki epa na yo, nenga na yeki ko lela pe ko senga bolimbisi. Omuna mboka oyo Le loko ko zwa decision na se ya kanda. Me lobby o ebiti ni nego botama. Biso to zabana ya prophète Emmanuel Idodi kuna na franchi na limete na 7e iri. To sembe la kakuna mutu nyo so ayebi. Voilà. Dimanche to koti église. Église e bimi. Tengo église e bimi. Prophète Emmanuel Idodi a lobby ete. Lite ya kanda. Protocole. Boye la ngaye awa na zama makambo go sola na ye. Na komi kuna monsali ya nzamba bimisi na munoko na ye prophète Emmanuel Idodi. Alobi li tia kanda li pambo li na yo. Ezana analize.
Et c'est que nous analyse, n'a pas sur une semaine. Ce que nous avons analysé, c'est raté ma cambrébelle. Batala, ce qui place na outaki na meli, na rosala analyse te. Wane sa décision na kati analyse ba sui. Mbuta sui décision, ken a sui décision ba lobi, ata kwa melaki panabiso. Toye ba kite kazakane na maîtrise a masangate. Po biso nyo so dans l'ensemble, to melaki. Mais comme il pan ngai, na lobi bi lobela po maîtrise ezate. À partir d'aujourd'hui, ba lobi na analyse, na zé su na dwe komela masanga. Apambola ken piana wana za mutu nanga ya franchi kuna pa ya prophète Emmanuel Idodi apambola valdi tamboya za mutu a catholique to ki parayete biso nyonso tata pambola biso analyse babetelinga basolo balobi na mama na yo mama na yo mama ni mama mo Olive Lembe Kabila atala ka pe analyse voilà yango na bité na yo c'est république nanga sonité baza pe na posa ba mona nga na analyse batala bilobela nini mwanu akoloba voilà merci FC Prime Mabungu depuis Belgique artiste et musicien donc pesambongo ozo makambu clip déjà ezo na marché bokende na page ya FC Prime Mabungu na Facebook boko s'abonner kuna boke pe na YouTube F Supreme Mabung officiel donc pesa mbongo ozo makambo clip déjà et zo beta alors pasta oui ngapoto kabona ngana yo ngapena ramuta songi songi ne na la ra songi songi za normal songi songi sumute tos totonga Karisha Sadik la felandaise la felandaise totonga muki totonga pe moi muki alors fondation epesi fondation Vibi fondation Vibi et Pessi Barigo King. Et pas à Isabelle Banza. Voilà, non, tu as toujours qu'il y a des fondation et Pessi Barigo King. Et Pessi Bon Voiture, moi encore. Mais il y a trois personnes. Voiture, moko baza trois personnes. Yo, on dira que c'est Pelli Nangote. On tient qui moutait maman B. Bajena Batou. Les lois bazo progresser ba ça musala bien fondation et puis si bon voiture problème ni na bana ba tout passer l'été à Kanda Barigo King problème ni na bango bazu voiture na fondation Vibi et pas ya maman Isabelle Banza Vanessa Isabelle Banza ba yo ki singa Sony Sony onga na yo ki pona fondation Vibi na kokai ko yo ka Sony ya bongote Nebi seki maman Vanessa Isabelle Banza voilà. Na fondation Vibi. Tangu na yoki ba information ba ningi ba pesa ba Rigo King les trois petits ninja, les trois mbokati ba ningi ba pesa bango mutuka. Nebi si maman Vanessa na lobi boko yoki sa fondation Vibi Sony. Bango bazami tu bazami satu. Voilà. Ngana zanga moko. Zwa mutuka pesa ngai. Bango misatu, les trois petits ninjas, les trois Rigo King, les trois Fazer, les trois Mbokati. Na lobi mutuka moko ego koka bangote. Voilà. Na miniti oyo, les trois petits ninjas, ba betani makofi. Oh, ba Rigo King. Ba Rigo King, ba betani makofi. Ona voiture, ba pesi bon la fondation. Voiture, ba pesi ki bango na fondation Vibi, et pa ya maman, Vanessa, Isabelle, Banza. Ah, donc voiture luki problème. Voiture luki problème, pona nini?
bango baza misatu mutu na mutazana makangu na ye mutu na mutazana basi na ye mutu na mutazana fami na ye mutu na mutu akufe laka eloko bakabwane na minute tozoloba barigo king mutuka e kaboli bango oh pona nini kaboli bango e kaboli bango pona nini oya ningake notala mwasi na yalo binga fona bima na mutuka oyo pa lobi cheki na pa lobi ngape fona gotala mwasi na fona bima na mutuka siko hiyo mama Isabelle Banza opesa nga siko raison oboni siko yo naloba kibo tu protéger fondation tout protéger fondation Vibi et c'est parmi ba fondation oyé na makambo akitoko mais Vibi est fondation munene Vibi tout protéger yango siko tele ba Rigo King les trois mokatiers les trois petits ninjas tele ninga ba mokatiers les trois petits ninjas wana ba Rigo King Rigo King tele ninga ba komiko yo sa fondation Sony fondation le Sony babundeli voiture ni na papa babundi en plein boulevard pour na ko wela nga funa kende kitambo oya zana mwasi na kitambo o musu zana mwasi na changu na changu na kimbatege na changu na kimbatege kota ba bonche kota cimetière kuna kota ba bonche kota ba matière bonche sikoyo e komi sikoyo oya wela volant oya wela volant yebisanga marte engi pona nini fondation Vibi mama Isabelle Banza pona nini ko kisanga Vanessa Banza pona nini ko kisanga Sony Boy à partir d'aujourd'hui boko monanga li source na fondation Vibi te boko monanga li source pa ya mama Isabelle Banza te mama Vanessa Banza boko monanga li source te na denoncer na denoncer lokola boyo kelinga ite bozu mutuka bo pesi les trois petits ninja les trois phaser les trois Rigo King bo pesi bango les trois mbokatier boko monanga li source na fondation Vibi te. Merci Pascalité Akanda Tokomi na suka émission na biso Barigo King ba pesi bino voiture et sala zuate et pesa pasité donc nzamba za toujours na bino Barigo King musala kitoko na katare babi opanzani Barigo King Barigo King bo panzani pona nini pona mutuka ah mutuka et kabola ngo lisu misato esika mokote oh ya solo ngo misato komona bangote mutu na mutake ko sala Rigo 1 Rigo 2 Rigo 3 Rigo 1 Rigo 2 Rigo 3 Rigo 1 Rigo 2 Rigo 3 Barigo King bokabwani Sony na fondation Vibi mama Vanessa Isabelle Banza zo lela abiso kina yeba kamelite ya kana na pensionne mutuka oyo et puis bana na bakomi ko bwa kelanga na bambwa kela e babi babi po pousa mutuka te Barigo King siko mutuka ngo ba pousa ndenge nini siko moni siko place problème ezali ka chauffeur nga nazo provoquer muibi mokwa yiba bango mutuka wana mi nazo provoquer muibi ba cage o ba yiba ka mutuka nazo coopérer na bango ba yiba Barigo King mutuka wana ba lela siko nani olinga fanda liboso nani olinga fanda na sima baza trois personnes Barigo King trois boza pena basi misato est-ce que bino nyo so na kata mutuka 6 o mote ke général ka songo kanga bino te mutu mutando mema mwasi na ye mutu mutando mema mwasi na ye Rigo 1 a memi mwasi na ye Rigo 2 a memi mwasi na ye Rigo 3 a memi mwasi na ye ba mema bongo na picnic liboso pe ba pegisa deux personnes o mema muninga mwasi nenge ni azape mwana bebete voilà tata pambola yo merci Elenga Congo TV merci na Freddy Ndongala Irlandais Flat Hotel les Irlandais na Kitambo Velodrome Arechanik Tata Pambola Freddy Ndongala na landika pasalité ya kanda merci na Jancia Saduk la chinoise moi c'est kitoko na kata Finlande merci pe na la reine Karisha Saduk la finlandaise merci na Erika Zanda na pesio ba mote côté Europe toke DJ Tobis DJ Tobis moi na poto ya tongo ba mote na yo pesela nga pe mote na Romel Mosengo toujours na Cat Europe. Merci na Fabio Lamadidi Balobi Paris Bruxelles solution chez Jimmy Chimanga Porte de la Chapelle. Toza toujours na Simanabino. Merci na Code Mondial. Yawili Mushani. Yawili. Yawili Mushani. Yawili Mushani code amboka plus 243. Code Mondial. Code Mondial. Yenda kangi mboka, akanga Afrique, akanga Europe, akanga Amérique. Yawili Mushani. Tata Pambola ya Willy Mouchen. Code mondial. Tata Pambola yo, code mondial, code amboka, bisika bizwami yo. Voilà. Bambote na bato baotala yo, poto kabona. Merci beaucoup na ADG Eric Mwamba, Tata Pambola yo, ba bon séjour kuna na mboka, yalibanda bisika bizwami yo, kuna na ba diaspora. Merci na Eme Ponda, Dollar Boss, Tata Pambola yo.
Merci na Coco Dema, Tata Pambolo Bisika Bizouamio. Coco Dema. Papi Bunzi, Papa Français, mais c'est le Français plus de 30 ans à Katia France. Merci na Patrick de Panama Boimbo, Papa na Chaina Kuna na Paris. Merci na des fils, ma servo, jeune millionnaire. Tour du monde, appellation bien contrôlée. Chez l'essentiel TV, Tata Pamulayo. Merci. Merci, Martin Engi. Double vitesse affisée. Double vitesse affisée. Double vitesse affisée, Tata Pamulayo.